Bonjour et bonsoir na pesi peuple congolais mbote na kombo Yesu Masia. Lelo naza na thème na ngai ezali eke eske constitution ya mboka na biso ezali vraiment utile que ba translettre yango na langue na biso na 4 langues nationales o ezali Lingala, Kikongo, Chiluba, Swahili. Soki ezali possible basala yango avantage ya peuple ekezala nini. Donc nalingi na solola mwa muke eloko oyo parce que na mboka nyustu oyo ya mokili oyo ya se, je crois mingi tosolobela mboka mindele oyo ezali développé. Toyebi ke peuple na bango bayebi ba constitution na bango, ba loi ya mboka na bango, tomona kake tango batelemisi na nzela azali kuyebisa police oyo ezali mibeko ya mboka oyo ezali kosenga na ye soki batelemisi ye respect nini to eloko nini sengi to faute nini asali na banini. Bandeko, tango tozoloba ke nazali koloba ke tozali kosenga na l'État, pas obliger l'État, mais ba sala eloko wana, ba translettre constitution ya mboka oyo ezali na monoko ya français, ya bapaya eza monoko na biso te. Donc ezali pona kopesa kozongisa pouvoir na peuple, kopesa avantage na peuple. Peuple oyo azali kolanda alandaka ba politicien pona intérêt na ye, mais ya mboka na biso politicien ayaka epa ya peuple ke peuple alanda ye pona intérêt na bango ba politicien. Peuple azali ko comprendre te ba article loi oyo bango ba koma oyo ezali to babakisa oyo ezali na kata constitution ya mboka. Ata soki tozongi na makomami ya Nzambe tokomona ke Bible ya Nzambe ezali na balangi nyonso. Pourquoi batiango na balangi nyonso? Parce que message ya Nzambe ezala transmis na mokili mobimba, na peuple mobimba. Tandis que na mboka, donc tozali na ba dialecte to balangi oyo bana mboka balobaka. Oyo ezali fréquent, ezali Lingala. Oyo biso tout olobaka. Elingo lobake, lelo oyo soki constitution ya mboka wana, batsali yango, ba translettre yango, mututu akoyeba kotanga yango, akoyeba ke au article 5 ezoloba nini, article 7 ezali koloba nini, article 10 ezali koloba nini, oyo mutu azali koloba kuna, na article oyo eske kokani to ebalani. Voilà place batu babanda siko kozala éveiller lokuta ekesila. Ba groupe ya ba politicien congolais bazwa munoko ya ba français on dirait arme moko biologique to chimique pona bango ko détruire peuple congolais parce que bazali ko comprendre te. Tango bazo bengisa bango na oyo ezali oyo tozali ko benga lokola ba meeting. Donc batu wana bazali ko ya bazali ko zwa lokuta na oyo ezali ko sala mato na oyo ezali ko lobama. Tango bazali ko voter ba loi na bango. Par exemple, ba loi oyo ya ba lemera oyo tomoni ke nzungu nango mutavandela nango Azarias Ruberwa oyo avandela nzungu ya ba makambo oyo ya lemera, ba article ya lemera wazali ko protéger nzungu wana. Tango bazo tia ba loi na bango na kati ya constitution ya mboka na biso, est-ce que bango ba politicien ba yebisa peuple? Parce que tango vote loi moke koti, il faut boleka na ba etando eke pona kofungola peuple na bino koloba kete peuple tala loi oyo toye na yango avantage nango eza boeza. Peuple ayeba te, omoni pour preuve peuple ayeba te ke babiloko nyonso bango basalanga na constitution wana. Men awa na suka awa tomona ki loi ya sakata na minako. Tango bana ya mboka oyo ya mayele ya bwania bayebi munoko bapaya basali droit ba faire expliquer peuple na munoko na ye po azazoba te ezali munoko Nzamba kelie na yango ba faire expliquer peuple ke te peuple omone makambo oyo ezali koleka awa yoka mibeko wana elobi boye avantage nango ezali oyo, désavantage nango ezali oyo, tala ba inconvénient nango ezali oyo, yo lobi nini otomoni biso na bino peuple akufi na balabala.
akufi na balabala lobi eloko ekeleka te. Donc elingi koloba ke babiloko eleka ebele ba politicien oyo bino bozali kokumisa lokola ba fayulu ba musitu bango bazala na kati bayebi balwa oyo eleka oyo ezali pona koboma mboka pona koteka mboka bayebi yango. Lelo pona mbala liboso tomona ke ministre ya intérieur ndeko na biso nani Kakonde. Donc oyo Gilbert Kakonde oyo atelemi pona kobundisa Azarias Ruberwa oyo avandela ye ministre ya décentralisation. Or que décentralisation wana ezali eloko moko yango wana ministre ya intérieur. Mais bakabola yango pourquoi? Bakabola yango parce que Azarias Ruberwa ye azali wana pona balkanisation. Donc poste wana ezali Azarias Ruberwa Louis Michel, parce que Louis Michel il y a France, ceux qui a Belgique, abala rwandaise tutsi. Omoni mécanisme na bango bazala ki na yango, chikoyo tutsi wana azosala na ba organisme international. Nde ba bal babanda ki kobeta oyo ya balkanisation à partir ya Ruberwa prévané ba longola 11 provinces na biso ba komisa yango 26. Bazo katango mike parce que bakabola mboka wana. Ezalaki marche ya Ruberwa. Donc bato ba boma na ba forme tout ezalaki intimidation. Ba paniquer peuple na biso ndenge ba kima ba vanda na libanda na ba refuge bazonga susute na kati mboka bango bazwa. Sikoyo ba satanda kite ke un jour ekezala na autochtone congolais kokota. Bango ba yebika ke congolais azali faible na matière d'argent. Congolais soki ozu o présenter loko moko boy akozwa yango a sacrifier bandeko na omone place bango bazalaki ezalaki wana. Mais lelo par la grâce de Dieu ndeko na biso oyo ezali Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi oyo azui pouvoir mwana mboka akoli na mboka mwana ngoto mwana nzombo na ngoto wana place abotami akoli aye kokoda na bagombe kuna balimete ndenge toyebi histoire ndenge ezali oyo azui mboka na maboko na ye po akamba yango akende na nzela ye aboyi masolo wana alobi te ngana kokota na masolo wana te bino bokoki ko corrompre ngai te so na kozwa mbongo na kozwa yango place pe bino bozui parce que diamant eza na mabele bino bosilisi diamant te ba belge bazwa batika yango bino bokoti bozui botiki yango. Donc ngai pe na kozwa na kotika yango. Donc na sala tina bino bopesa ngai te mais ngai na kozwa parce que ezali na sa presse te. Voilà place oyo bango basuki ezali wana. Sikoyo bango boule na bango ezalaki ke ya ko accélérer balkanisation parce que Félix a surprendre bango. Ata lelo o tozo mono ba milice na banane na pesa ki ba exemple na ngoma fois tozo continuer ka kokotsa ba masolo ezalaki bazo luka moyen tout balongo la Félix ba c'est loka balkanisation na ba lobi te ba congolais baza mabe ba congolais donc ndenge jezo kende boy biso tout ça déjà perdant ba comprendre yango ba yebi place bazali. Et pas Félix Simbite, yango omoni Kakonde ye alobi ke yesu koyo nde akosala babiloko wana oyo ya ba identification. Mais yo zali ministre intérieur te, voilà place toujours bana batu ke expérience na intelligence ezali eloko moko e biloko mibale différent. Tshisekedi azali expérimenté toujours bana Tshilombo Félix parce que papa na ye yende vraiment kolo idéologie oyo aye na boule ke eloko ezalaka nango me na mboka na biso ezalaka te ezali eloko asikanga na kotisi tika totia tokotisa état de droit na mboka tokende nango na banane mais po état de droit ezala boye ministre oyo ministère oyo na eloko justice na banane yo fo benda yango intérêt ezala na maboko na yo nde a partir wana ozali kokanga ozali kokende omoni mais en même temps il faut zala na bapui yango Félix eloko adiboso ayaki akotisi diplomatie place oyo bolingo ezalaki te aya kotisi yango bolingo ekoti na bamindela azongisa yango ndenge ezalaki po atia bagarde fou après sikoyo aya kotisi yango sikoyo plan ya balkanisation ekei na kokufa eloko oyo Azarias Ruberwa place avandaki ekufi malgré bato babomi nzambe akokanga bango ndenge bakagami oyo bazokufa na bato mosusu bandeko nanga problème ezali très sérieux donc eloko wana yango omoni Kakonde amemi Kakonde alongi na l'état
donc baza susu na place te eloko ezali wana ezali nini bandeko mboka na biso il faut tozongisa administration na lingala soki administration ezalaki na lingala Fayulu akokaki kozwa pouvoir te parce que Fayulu ayebi lingala te ataki yaka lobi kazali muyaka ayebi yango te donc ezali défi te tozopesa ye aleka asala interview na lingala aleka ayebisa peuple na lingala asala émission moko boye aloba ta munoko na ye ya mboka ayebi yango te ezala baruberwa bayebi lingala te bayebi yango te ba oyo nyonso bazali wana bayebi yango te ata ba prince epenge boyoka lingala na ye bayebi lingala te parce que bazali ba congolais te donc munoko mboka na biso wana il fait zonga donc ba mindele ba engager ba translateur congolais na ba ambassade na bango na ba misala na bango pour ba translateur bango parce que ezali misala totika sentiment mboka na biso ekufi eloke bomi mboka oyo ekotisi ba infiltré ezali langue française omoni soki ezalaki langue française te administration ezalaki na lingala Kabila alinga kozwa pouvoir te jamais ata na ndoto akobisa peuple nini tokoyeba ye ke oyo bakuyakuya ba oyo bazali ba Rwandais malgré bazali kobomba ba identité na bango balongola AFDEL na masolo batia FCC mpona komisalaki bango ba Congolais omoni AFDEL wana ba Rwandais bakotaka na Kabila si bakenda oyo ezali ba Rwandais te oyo eza bandeko na bino ba Congolais. Voilà place makambo ezali na ba Congolais flatteur ba pesi donc biso ngai personnellement Futur Guide TV awa place na banda makambo ngamu tunaloba ba biloko ba recensement avant epela oyo bao balandaka nga bookene na ba audio na nga passé botala shikoyo ngonga nini na lobelela yango nini na lobelela nini date na nini bo nini moto so bo comprendre que nga mutu na loba yango awa pe nazali ko loba shikoyo ke constitution ya mboka na biso il faut ba traduire yango to ba translate yango na lingala peuple congolais za na constitution ya lingala ndenge bataka na bible ya lingala bible ya français bible ya chiluba bible donc constitution pe feza la ndenge wana il faut peuple a comprendre que loi ya mboka yango ezalaka ndenge nini wapi oyo biso tozana yango besoin wapi oyo biso tozana yango besoin te soki pe ba voter loi na bango ya sika il faut pe loi wana baleka na télévision ba pesa yango na peuple tala loi oyo biso tolingi to voter ezali oyo. Il faut la cas difficile et ça est là comme côté que babombami na sima bango na bango bazali ko voter ba loi na bango article 7 ba voter yango 4 mois 5 mois avant Félix soit pouvoir que président soka sala ki mabe pourquoi vous allez reconnaître que asala ki mabe mais bozana kondima yango te que ya boma batunani que nous sala soka longo na pouvoir bokolandela ete donc le peuple a yebaki yango te soki ayebaki yango lokola balwa ya sakata na minako alingaki kotelemelela yango yango na mboka na biso elingi oloba te ke bakongole baza bazoba non bapays tout oyo ezali développé batangaka na monoko ya mboka na bango basalaka na monoko ya mboka na bango Amérique ezali pays développé to balangue oyo bino bolobaka balangue internationale mais parmi balangue internationale français ezali awa balobaka français te na ba journal na bango na banini balobaka français te eza anglais na anglais voilà place bino bokosa maka na France kuna pe jamais basala ka émission moko boy so ba silisi balobi ke tika to sala on anglais po bata anglais te za français na français umon ba chinois kaka ki chinois batu tu basala ka bongo kaka biso na Afrique wana nde batu oyo surtout ba congolais to adopta français vraiment soki mundela lobi lingala mabe botika esa munoko na yete azome kaka mais soki congolais lobi français mabe ba sekie voilà place ozomona ke biso ba congolais to na mémoire moke toza bazoba tolingi ko adopte ba biloko abate comme na kola culture na biso tozali ko senga ke langue na biso congolaise il faut zonga na kati administration ya mboka na biso peuple congolais faut comprendre par exemple le qu'on appelle bino exemple moko banal to typique oyo loi ya minaku na sakata peuple ayoka ki peuple akufi babomi peuple parce que c'est peli na ngote a comprendre on a lingala ke tina na ngweza nini avantage na ngweza nini désavantage na ngweza nini inconvénient nini ke comme la bino peuple abimi. Alors, donc, préférez bien que tu adoptes un gros, que mounoko na biso zonga Bible zolo ba que mounoko na yo ezali makasi na yo ngaite ezali Bible, c'est biblique. Quand on zolo ka développement, il faut regarder comment
tant tozoluka civilisation ezala na mboka, il faut éducation ezala na lingala. Moi nazoloba lingala na ndako na yakomi na classe bozotanga na français. Azongi na ndako azosakana na lingala. Sikoyo bino bozopousa mwana na continuer d'étude toi kata yango. Voilà place makambo ezali. Donc bocha langue française ezala lokola langue inner la classe, c'est tout. Les missions de classe ezotanga na lingala. Classe ezotanga na chiluba bazwa comprendre langue française. A défendre nango neti biso tozo le balingala to vani na bamboka mindele awa to yebi ba anglais tozo koma yango ezali juste pona ko solo na nango na mboka na bango esenge ezala ndengo wana bango pe basala makasa ko yeba ka munoko mboka na biso. Voilà place oyo ozomona ke bulu yekezali peuple azo comprendre te. Donc pona ko sukisa lelo ngai nazali ko senga na l'état ke constitution ya mboka na biso il faut ba traduire yango na lingala na chiluba na kikongo na Swahili. Peuple congolais ayeba ke mibeko nini oyo ezali, mibeko nini ya zoboya oyo esengeli balongola to oyo esengeli batia na kata constitution. Oyo nazalaki nango eza wana. Nzamba salisa nde tokomi prochainement na édition mosusu. Merci, bye.